Bobetaka ezalaka bamasolo oyo eleka na famille na bino, eleka na vie na yo, okoma kocréer yango lokola scénario ya théâtre. Vrai ou faux? Soki eza masolo famille, soki famille, soki kaka bato makambo epe yawi ya famille obanga, nabetaka bato bakufa te, tokufa ebele bongo tike, tozalaki ebele makasi po tosilaka te. Betaka masolo solo nani masolo kabetaka? Aubergine te. Bisa naza na kati ya YouTube. Na game. Moko te abeta lisolo lokola nga. Nalobanga nde mama na bango na Yo nde mama na bango. Bango baleki nga na kofinga, nga nde tete koma. Tika tai na tika masolo na nga 10 yango. 10 ans, quatre fois mama. Betaka masolo solo awa, aubergine alekaka. Alekaka te. Bandimanga mosika, babenganga mama Irene. Mama Irene, nga na nga funa alobaka makambo nayokaki, natiaki songisongi. Mama Irene Masiandoki, balobi ti obetaka bamasolo wana, ozalaka traumatisé parce que mobali akima yo. Vrai ou faux? Yaya nyasi yango oyo nga okimi, na longoli na bwaki yana na pere apale tika komona nazala na mobali ya bogar shuna mingi, ministre aspe. Mobali ya bogar? Ya bogar makasi, shuna mingi, ministre aspe. Manager na ngai ya bogar confirma pere ya bapetits. Mobali akima nga, nakokima nga, nayebi te mpo mwasi aza boye ayebi oluka. Mobali akima te kwani na nini? Na bana kati. Mondima te. Na mwana 26 ans. Ya solo? 4 fois mama, 5 fois mama mapango. Cinq fois mama mapango. Ozaka bien batakini. Osomba mapango cinq. Balalisaka bato poto bafila terrain. Na Congo? Ah oui, confirmé. Mwana Yola Congo. Mwana Yolo. Yolo nini si? Yaya. Yolo si. Mwana mapango eza. Biso na biso. Totika. Biso na biso, bana Yolo, bana Yolo. Biso na biso, mama Irene lekano koto, biso na biso. Donc oza mwana Yolo. Donc biso na ndenge na biso na Dallas, balobaka na Dallas yuma azalaka te, mosenzi azalaka te. Oui, je sais, c'était là. C'est parce que quand il commençait à tu vois comme ça. Ndoki zwa mbote bimi, mbote bimi, mbote bimi. Mama Irene, oza fort, oza fort. Mama Irene, oza fort. Mama Irene Masiandoki, nayebi ke na koluka yo, tovanda po tosola bien, makambo eza ebele, mais lokola tokutani na makambo aka kabelo. Mama Irene, etelemeli oyo lokola ya basapeurs. Oyo nini, mama? Oyo nini? Komoni? Na Londres, bato ya Londres bolata boye, bolinga kolata fo bato ya Londres. Naoteka mpe baperruques. Oyo eza combien? Osomba combien? Oyo esali 2 ans. Osomba combien? Nasomba yango na sol. Combien? Na compte ezalaki 290. 290 €. Livre. Livre. Nakende mosika mpe basombelanga. 200, 200 livre eza na combien? Eza na 400 €, ba 400 €, ekozala ba 500 €, je crois. Ah, bongo chaînette olaki, osomba combien? Oyo eza chache. Nalinga. Mama Irene, mama Irene, tokende na biso na suka. Mama Irene, oye liboso ya ndeko na yo Olga Kabelo, obandi kosoutenir ye lelo te. Eloko nini epusaka yo osoutenir Olga Kabelo? Respect, très bien. Aza na parole. Olandaki ntina Kongo, okendaka Kongo, oza na problème na politiki te, okokaka te. Yo betanga masolo, yo ozala Kongo sa ya kisongisongi, otika mpe kisongisongi, okoka kisongisongi. Nazalisa bino ekoleka moto. Moto ondima kisongisongi. Parce que lifelo ndenge eza na ambiance, yakaboyanga pa bien kise bazobeta wana biso. Baza mama moko bien, bien que toseka asala mosala bien, arespecte. Merci beaucoup. Tala wana caméra, mama Irene. Message nini okozala yango ya suka mpona ndeko no Olga, ndenge asali ouverture ya lelo na Louise? Eloko biso na oloba, napesa na Nzambe merci. Abaki nanga tosango na secret si ekozala toujours na baprières, basoutenaki na baprières, Nzambe apesa makasi pour aussi eza, mais lokola azala. Tosekisi na biso bato, mais libanda makambo oza responsable. Voilà. Famille mpe na famille. Exactement. Tozalaka mpe kobondela Nzambe, kosenga ye biloko eza ya biso privé. Donc tozobondela mpona eloko ya biso. Amen. Mama Irene, osambelaka? Mais moto asambelaka asala bisobiso. Te, eza mosala. Papa Lianzi kosola bien. Soka ndi mosala okotisi na casquette ya makambo. Voilà. Papa Lianzi. Mutu.